soko lingi nzamba sala milinga soko lingi nzamba sala sepela na yo moko ko pesa ka yo faute te po yo te muto senga yo ba pesa yo na nzambe ko pesa na peut so comprendre nga tous les catégories pa ngeza ka bien yo moni nga za toujours joyeux na ya mukili na senga te na combination na mérité te na tali ko lia na pesango na mbwa mundela pilenga fa 100 mais 2022 na koti na so bana kama mike na tali ndenge na sala biyo matinza mazolo kisanga saint sauf parmi ba prière bazo kufa Dieu est bon si on ne repose ensemble faute na nini tantôt Bonjour Bandeko Amael et Show TV, c'est Priska Boker qui vous présente l'émission d'aujourd'hui. Les lots Tozana Pasteur John au Binonio Soboyebi. Mais avant de présenter Bino invité Nabisto Laxabinoye, je vous prie de liker et de commenter massivement sur notre chaîne Maël et Show TV. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Pasteur John, le lot Toyota Layo. Tozo landa yo mo mingi tozo yo kayo ebele les lots Tonzimi Maël et Show TV et ya na terrain na yo potolo bilayo. Omoni biso ndenge. C'est pas ma casse, vraiment très bien. Nous avons vraiment et c'est ma casse, mais les Show TV. Bon, mais là, vraiment que Dieu vous bénisse. Et ça peut me sauter. Vraiment tous les bâtons sont bien qui Mikolo, tout le les Show TV, tout ça. Vraiment, nous sommes pas pour l'équipe Nabino Sona, Colochen ou à l'initiative, vraiment ensemble. 2022, tout côté c'est la qui tourne ma casse. D'accord, merci Pasteur John. Siko lelo pe tolingo lobela biso ndenge lobaka po toyoka ko mwa mingi. Lelo siko tokitina mabele na yo Pasteur John to yeba. Oza pasteur oza na église ou soit oza pasteur o mabiso na bokonza likolo soit car na bokonza c'est pour mater na yo bon et darana bis et darana ngo biso mais oza ba chrétien siko to yeba oza na église to ndenge ni. Otulinga mabeti. Koza la chrétien bo memango mabe. Bo koti sa ki goy na ki christianisme bo tikali ba bola bo ko seli keto yaka bongo. L'habitude ça on comprend très bien. Cause à la chrétien et ça aux almobola, yokanga très bien. Un chrétien il faut un révolutionnaire. Mokili et ça nzambe wa sala. Satan bacha ko cha. Yona Satan nanga biso na toza na valeur ko leka Satan. Landanga bien. Satan aza être moko yokanga na bande expliquer on très bien. Ba tu ba pesa Satan pouvoir et ça ba sali nzambe. Vous comprenez merci. Nous avons développé. Satan se ressemble à la carte au Rubanga été. So comme il ressemble à l'endroit où Satan kamaka makas. Nana côté il doit Satan miss bataille. Na lo bano clair. Bataille ba baby si maele ya batu pona Rubanga ka Satan makas ko le kakolo mukili. Ngana ko sala 10 église nebi combattre ange mi balete. Mais na ko ba tata moi sali souma bo tutu na mamale ki na ba zaka soki combien. Comment kolom ki la kufela biso mbala moko na sali masumu na sengi pardon sili soki fi nangezo simba teta musu pona conjoncture la pays na difficulté na ngamoko après passer la lobao au priya ki mabe kota su jani mususu pardon eza arrière mama le kindeba folim le kuta tala na lo bano vérité yo kanga bien batei na lo bana bino avec sincérité bolo bakaki onga na confondre bino jamais tozana bino na nzambe moko. Et tel na bino ezaka bien mais modèle bo memeli batu bo pesi Satan valeur ko leka kolo na bino. Yango tozomona ba pasteur ebele ba riche biso bandimba pauvre. Koza ba pasteur riche pauvre wana problème nanga yo problème ezaboy. Talanga bien. Soko otikelinga temps na meka ko décortiquer na tia batu na place ba zali pour ba comprendre tina na bango esani. Soko ko linga. Merci. Premier cas, yeba yango bien. Nyama lokola fourmi. Azana valeur ko leka Satan. Yoko négligence. On a bisa yo. Na tout ça comprendre. Fourmi a outi na mayele ya kolo mukili. Na tout ça comprendre. Matiti, o mona matiti apambo ya kotongola ya kokati ya kobwaka. Matiti aya na mission moko abebisa na nzambe te. Azana ranki na ite. Nzamba acha po na sengo biso ba topesa harmonie na mokili. Landanga bien. Ana solo bao. Nzambe na biso aza bolingo yonanga conseil gratuit biyo maoto salaka ebeto libakute tozana faute te mais tozana erreur na faute ça différent o asali mabe na janvier to mona ba na 2021 2020 ba sala masumo ko leka black bango misapi partout lelo ya réconcilier na nzamba zonga malam o batika na makambo kalatilo ba saka musapi mais bon comme on la suka kotilo lola abongisa na kobata mabino boyeba nazo bano makama mike faute ezaka nene bembe
lelo nazoloba naoke malembe conjoncture ya bakretien eza boye tunenge likambo wana soko za chrétien linga la vérité yokanga conseil nazopesa yo kotambola na nzambe bakoma yango lokola publicité na tricoté okoza na nzambe meme motei na yo akoti yo dutu mpo moniki ozoumela opambolami te bao bazoya sika bazozwa tanga kotala bano sere lokola umeli frère umeli c'est que mapambo ene eza kaka obejeni tokotaki arespectaki te olokuta na opesa conseil ngata na sala motei na kotea yo liba na nzambe kangama motema linga nzambe umela te za na patience il fait grâce à qui il veut akoko pambola mobola atiki yo mosambeli piaker akoko pambola mosambeli atiki mobola na tout ça se comprendre comment tala na opesa ba exemple clé nano mona mosala nzambe tazo samba na vérité nzamba commission pakata bomi avant au mona mutamasumu te batutu balatia musapia sumbana nganda komi koko anuni sa kufa volonté na ye na kotikela ko sa mosala nzambe te so nzamba saki nanga na tongo ba betelinga maboko na koma ko sesa ba campagne to ba séminaire o nzamba tindi te lokwa bondima kinga na lo bakana komba nzambe soki na lobi na komba nzambe ke kotali kambo esimbi te okotombokela ngato nzambe ko yokanga bien na lo bano polele yango moni tola peteza na terre lo bana nzambe yo kanga na ba conjoncture ya vie na lingi to kanga na nzambe mingi oboya mukili ponzo te zao poko malobi folia pona kolia lukela ngombongo soko kangi maboko prier mingi kolia wapi ndio moni ona révolutionnaire na lo baka soko sa mosambeli tiango na mutu ndima nzambe na place na omoko nzambe moko kolo biso asala biso alinga mandam bongo yo bakobetela maboko na nani yo kanga très bien et ya pena bata mort ko sala 3 ans obonga kate faute na ote o meke forcer tour na ote fanda calme oya ko chola a chola l'exagal calme ma mike oya ko na ba no frère avance na retard ezaka na vite ya on appelle ça d'âge moko kolia ya pokwa eleki ya tongo marge te umisaka na nzala elali saka bien o aliaka na tongo azaka na avantage soka zangi 17h abima loko alali nzala kolenga ka championnat vite ezana nzamba memeli biso difficulté so comme la yo famille ba ko telema ba bite ça lisuma rien soki nzamba cha on école ya ko bonga na nzela souffrance okokima ngote na lo bango polele nzamba va sali kam atika te muta tangi mingi si matindi ke mapamboli ba ko bani classe ni mte pesi lipamboli nzamba ko tindi ko bonga malekiso na nzela moko ya kwata oyebi ko komata kombo na ote batutu ba ko mona yo bolole yeyo net ba pasteur John mama na bolole banda na 5 ans un pis etungi sanga na ko ba un pis égal idée tant na collé comme pete na kimela ba classe muto pe fimba te bigogo na zo ba maître yo ba maître ba chama banga na kati toni foti na ngate un bega chichi nafu mais yango te pexinga nzamba sala mo muke tout est possible à celui qui croit bote ya batu courage à vie na nzambe l'accent mutuke ko bonga eza oyo ko kanisa na mutemo sa osala tika ko bisa batuke boza mitu mikila te wana tebe za para nzambe mais ko bateke soko priaka ko pe ya teza salito sala te po oboya tala na lo ba makambo so kinga bien ba chrétien ba komi ba goy bisenga to fingisi nzambe ba pagano ba kontaka na nzambe ba kende église te ba kama ko biso to kangama na nzambe to sabile bilela na bité so yoka yango faut révolutionner bandimi jamais banda na mikate kangama na nzambe teka mikate okomona réussite ozo sambela nzambe kende cop ona prière kende balinière na biso vérité ozana nzambe kotiko kufa te pa bike soko zuma bonzoko ko ekokota na biso ba pisa mike tala o soko ndiminga bien soko za jeune fille bala to zolka libala to kende église priaka rouge à lèvres kotika te sana modi na mutema tikela nzambe boniko yo na lo bano clair so yo kinga avantage pourquoi ba arabe bandumba kala ba kota na mission à lola ça ba kende église pourquoi nzamba sala ibango pona zepsa bomba ba sala nza ya nzambe a utiliser ndumba na lo bano makama mike yana tala na ko pesa ba piste clé kolo mukili aya pona batu mabe ndimelanga biso ba oyo nzoto onano moni yango mona nzaka na masumu sa o péché tala ba sango so balamuki na tongo e bujaka e yandukaka ba pesa bikila to bala te na tongo e yandukaka pourquoi yandukaka esa nzoto na lo bano polele na mona soso auti na balinière ba uti ne soki bumba soso aganga kokoriko na kibumba ebili auti bumba kokoma komi kisasa akuti ba kokoriko kisasa bazali soso kutu na moni pasi mukolo na ye aine na kisasa na amona ta place ba kolala te soso ba ketke ke singa ka ma komona mona ki mwasa libosa bandi mbango kolanda bolingo
est-ce que tout le monde est marié? Est-ce que tout le monde quartier que chose ça banane? Siko libalo ya kocha lito ikikokori ko na kigemena e kozonde ndengeni poyeba na pesa ba piste secrétaire na vie bo pesi forme na makambo eza mukile eza bien yokanga ton babito boya mukili ezaka ko boya mukina nzoto te boya ba fitilité makambo mukile be makana buzoba nzambe soko za na ye akopesa ba piste ko bata mo eko kimisa ba danger musoni ngeksilisa mbongo tanga lobi boya mukili se fe makambo babar ko kenda kate combien de bato balandi bar babonga te me via ko mela batikala piaka bana bazokola bamoni papa bolole or papa zako opportunité ko luka vie me ba ko batela te na lo bano ba kolele moni miloko ba combien de bato talaka melaka ba biloko ba melaka wana eri nyoso bando tindo soma me soko melaka te osana mwana ko lemba biscuit soko beti turbe so biscuit o mwana pa bimi partout pa baninga me ba gokola ezati a commis député soko pese biscuit tant que no sakana mututu ba ko mokengelo ko na var maka ko pese biscuit tant de bete match lobby abuka kiyo ozomona ba papa na bango ba ko le ko na mbongo mosana stratégie ko kolisa mwana na sengo otambola na tricot lemba mais mwana no na quartier comme intouchable pa baninga bana batanga na bekola bia baso banga mwana tanga kateli ko la biscuit papa na bango na oto ba piste clé omona ka okabela eti ayo yaka na bano so yokinga na ote yo sagesse sérieux kolenga kana vite na libala soko sambelaka kocha leluye lekate ngaje se to prier nde to la libongo foto luka mwana na ote makama miketala omina lo bawa tika ba sentiment sambela nzambe na mutema prier boy mais na etali vie bima kende so ikopi sala na okosa ote nzela ko bonga yaka na humiliation o ba kuta baleka na facilité ba sisa mukilité facilité futa ka facilité na lo bano polele kende kopi nyokwama yaka zo mbongo so ngo sa dépense ndena zaki na nyokwa maki mana sama kama ngulu ezate kumosa kalkine kenge bakabelo fele okozana suscité mais là zwa sala boy nazo bano polele na vie foko na âge à maturité yango moni nzamba alexera biso nyoso nekola pasi o sala nano to bikela muna ye et puis ko le barateke lo kwanga na sambela bamba sambela te baza ya satana fo tika masenema oyo ko lo bango na mukolo moko te biso to sambela nzambe biso bi bango te lokuta 2022 beti batu bakenda ki bar bakenda ko saki ndumba ba satan zo kana posa bo mabatu numkola su ya suka ne comment batu basambela te ba langwa ki satan tiki bango bakota 2022 zake sengwa satan kolo mukinda bibo kusimba bango te babikela muna nanga ona biso ba piste zelaka temps ya mutu na mutu ngana ko te ya yo mais tanto matin na ngande ko changer ote mutu musa balabala ka lobele kama komamisa tu ba makamba changer batu misu batema na difficulté au moins na vie na kufela ka batu tango kama kakobanga na mitiki na nzambe pe kangami libela mususu bando kendo hôpital a yeba malade abela raté mabiki rapé te nzamba zo te ke changer nazo bando ba vérité nzamba ko tiko na pauvreté ko minasha mukolo mata $10 mo simba ezate hotel ti passe la gité na tiki na nzambe mikumba apona ka batika na ba point faible nzamba lokota Moïse na bien farati kazwa malekisa na désert a komisa ko bokola biboela talaka mwana roi akendo bokola biboele na peso ba schéma nzamba forma mtu na koli na e soko boy formation nzambe ko mona recite na vite okoki ko prier te nzamba sayo na makamu susu o eleke matu bato prier kondima eza motema koyembela nzambe eza louange mais vérité tambola na place ozaka yo moko banga nzambe so comprendre nga kotanga biba munene eza eko livre bato bakata so kangi bible ndio binzambe malamu lokuta omoni bible ato mwenango munene lokwa sanduku ko banga te ezaka na des exemples sala malamu tika mabe nyose vimbaka be exemple pepe sabiso courage olekisanga nani eloko na ina obebisela batu kondima yiba mutu tikele nzela nzambe porte suka seki mutu alembi makama nzambe oyo tikela kosala te ngeni combien de bate ko kotimba de batamboli makolo batandako asufi na 1000 francs na ko nzambe pamba te na suka ya prendre 1000 francs mais tant comme na tiro offrande lukia ba $10 tu oyo il faut ba ko pesa ozo bango bata ba dollar nde na chabino maboko wi de fresh oki wi nini yango wi de ba to ba 500 1000 francs e bole kambang mato sa communique on ba wela 207 wala termina likolo tabolo kwa bole kambang wala ko toyo osaka ndeko nanga soko za motei atoza na 10 avions zaka libosa bandimilo kwa na te bango na kopesa bango espoir que bango nde bazali kola ozo flatter na lo bano polele mama nanga kolo mukila ya asoko kola ba la te niveau wana nene komela patron moko te na mako banga pe to se bino basala nzambe
okobunga mosala nzambe te kotaka na église bakolakisa o te otalika bedadi yeyo mais ntango ya jésus bayaka batalaka bamonaka ye te batuna kati na bino wapi kolo moki wapi jésus mponi bilamba nde ndenge moko eloko wana eza te naoloba no polele tala omoni eloko lobi epesi nga na pasi o 2022 boteyaka bato na espoir ke batiano elongi na moi courage na ye na kobatela ndako fungwama batutu babonga na ndenge moko te me batutu basomba bandako ekokana kwa bazwa mosala moko yo koki kotanga nga kopera ye joueur okuna courage tokomi na baquartier tosomisa bandako topesani barespect me mutu na catégorie championnat na ye soko ozo comprendre nakozala illettré eza condition mais vérité ya vie o nzambe abombi lobi boyebi te pimela mutu mbongo bombisa ye maloba malamu naoloba no clair mama yana bafamille mosusu soko ozaka ntina te batioli yo place okozwa kimia na église oyo bakoteyoka liba na nzambe okoma su na église bende kowolola susu eye matiyaka mbwakela yango yo mama frère naoloba polele omoni nga nakotikala kopesaka mutu foti te nga moko nazoteya bomoni nga malamu oyo nasaka na nsima tanto oyebi te kokota lola eza ko examen d'état ekolo malonga nde ekotaka d'état te oyebi yango bokoza na ekolo babami oyo bakimaka loreya okoza na ekolo pede collège de gombe de rarara neya yoko tia gisa kitoko tonde bavite na baklimatize nde okota lola mpo na priere ekota baklimatize sakana yoko ti dadi na français na anglais nde okota lola sakana okokama mutu abika kichokwe akoti mutu ya français na anglais libanda surtout batie ya français balingi bamwa minene my god daddy sasara baje otoyeba tala oya naolobaka olobi na nga bien o 2022 bozala calme bolakisa te exemple ya bapaster lokola basango tofingaka basango pamba tala sango soki ekotala yo omonaka sapatu na ye sandale na chaussette elamba kitoko ne kaka robe maria to ya jésus oyo atonga bubu sapatu voiture na ye ya chere kaka vewe oyebi yango est ce que vewe doublera jupiter tala image ya basango balakisaka ki soki otalika wikeno mutu na koyebisa makambo nyonso humilité mais mutu mosusu oya mpenza tremi boye naoloba na okritike te botika eloko oyo okoremarke bango mo balabaki bayebani na nzambe loko bapire boya na église pa nzambe leki yaya azalaka te bino tout genou fléchir mais te boyembelanga nzambe paster abeta maboko tala neti aza na ondire basoleki na tongo atindi ye wenze atindi baange bakende lukele mapa tala wana bino bobinela ye bino bozotoka me kuna tala lofundo oyo ekokosa bino lola te tala eyebanaka baexemple ya mike naoloba polele mama na nga kolo mokili azaka na concurrent te makambo to aloba na bible eza mpo fortifie biso me pire ya kotikala kozala te ata alobaki david solo moker aloba mpo fortifie biso makambo david asala na comportement david akokota mpenza lola foyeba abomisa mobala ya bato mwasi wana kandi abotaka mpe salomo natoza comprendre nzambe abini l'homme salomo mon cœur atalaka biso kaka na kobundabunda naoloba no polele kokomisa nzambe parti pris na yo te conseil na oloba ata asaleli yo ntina 100 monaka elokwa mutu moko abombi prise asuka na yebi te akositukisa yo naoloba no polele tala basere mari misamu ti lelo banzambo neso carton so mutu ayoki yango nzambe asali me yoko ndima mari misamu akolongwa fa na lere wana fo kokumisa nzambe naoloba polele nayebaka te na bakaka Dieu soit loué komekaka kosaka na kolo mokili te surtout kote bandimi na yo bomaka nzoto yesu aya mpo na biso te aya mpo na bato masumu soko opriaka na ye okipe yo te soko opriaka te nde ayeli yo atikaka 99 ta bapalanda moko soko akenda kozwa moko ya boye 99 bakima tonga to te yango nini bolole akosami radedede okoyeba conseil na opia yo nga ata namoni asumba na nganda makambo na etali nga te conjoncture avindi etengamisa ye susi na kaka se kelama nzambe lokola za boyebise na douceur azongela nzambe nga ata mwasi ndumba mwana tata etali yo te foti na ete mibala lokuta nde bakosi ye mingi yo te kaka mama na nga zonga zala calme pose sous valeur ozomba lokuta te lukelo moko teka biscuit na kwa mapa ngai comment fort na bana bapolele tala na vie batu mingi bomona bango pamba na suka nde bakoma makonzi ya vie na oye bango na moi lolo bato ba pesi vie forme mama soko tali bango ne bandelo kondima te o ba négligea kaka o ba chola ko bamona ke pamba sous-estimé
osoma ke yete nde bango de bakomisaka vitala na oloba na yo kolenga bo jeunesse te zela na suka era pongia poko ande lakisaka mutu akonimba wapi conseil na pesi kaka mais na vie awa technique de guerre yamoni miso ba pasa usaka penda passer rubenan na lingaka titre te ki passer ki nini bobo ke nango yo ko ngana lobaka soki simbi salela o 2022 challenge lokolanga bar poto ya tembe na bis na kane kilate na lia nyoso na ba no so na binyos sangisa yo so leba nyama mbisa ko kauka o ba kamike mike bele na kenda libongo be mbisa ko kaka munene cher mitu apamba ba nyata ba tomla ngolo kwa ngongi esangana ba makayabu bot tabaka boti na ngotilo lo 500 francs na bita soke mata na toka ngo na ngona parler be na talibora apamba be rien na bima libanda matembe na ngate matembe ga ba voisin na moko etele nango defo na bite espèce à négliger ngana bima tembe za négliger fana donc sa valeur na e na ke buka ngo ko bata na buki 4 tishi na melami na kote ko na tiki ta la fo ye bendiso yo na suka pe na kong ngama na take bote koki pourquoi ça qui négliger comment ba kotika matembe loka lokumu esanga na ba maticha papa ba chango panziliko likolo ngabi négligence quel manque de respect ne peut pas comprendre ba manquer ndunda respect o ko sene ben filtré na pese fale na buka tana olamba be ma na biso na soka ba mituana na cheno na mai ko chana chela mai na tombola bo o exemple so zaki 1 kilo 3 centime ba nyama nyonso nde ba cheki mbisi kilo ngana bi tiens na chaka misa to rien na karike otinga bi eza e uti na mbisi ko zonga na mbi na kota on esprit ba mbinzo ale bo kende kuna mwana moto yo ebela na kufa ngaye tetala na pesa ba piste clé yo ba tuta bala e mak yo penda soko yo sa mobali me soko lambi mbisa ko kauka no penza ate nzonga nde so bika chelanga ndawada ezaki ba paya na osia ba paya po we bandama sana seke beli bakabali yango likoliko to komela mabele avo kabola ngo fotenga misanzu mabele ki ekita yo na bisa ba shema na tala ngakolo nango na pesa ba piste clé tala omoni fi tout on a le message passager pourquoi na lo baboy ba tu ba ke condition vie ozo nyoko mako panza garde secret vite tala kanza mbesoka commission lelo biloba lo bana yo ozo céder ke nzamba sala te pour combien compétent ba to metela masolo ba sufi lokola yo bomba tala lobi ba chola me koma lobi oyo bimsa lobi oyebite toke kaka tala so yo kinga ngamo kolo ngana boya ngalaire moko boy yo so silikela yo poto senga si bakata otika na koteni otika na kota makoroto kota mutu yo no yebisa yo ngala ba mokate musu na tali boso oso lala nzala penda boy tio tali obi ena okufa obima na pompi na 0 o mela mai beti o senti ba nyamlu pana kati erosion to liete erosion banya tala oso buka mi chopola ka bandeke kwa na kingasani ya erosion nyamali matari tala na beto ba pise ngana sina tamba na nzebo na telema no senti ke na kufa no senti ke makole tomboki tina loketo ba pese nga su valeur te jo aleki ko tambola makolo to ko kena lelo yakutana ba kopo ngama na samtaka botala boite bosa boite toko bonga bosa boite toko bonga yo tala ya moninga sona ko tala yo ato pese nga wibul po opia seti ngaba tuna olia ka juste quoi na boya ka kotika pona la na nostalgie na lingaka te soki na tikaki fufu mko na kanzala na ko na tikaki fufu mama na ko bela AVC na lingaka AVC te yango fo sona sise no et pas mama ana silisa comme ça c'est tranquille et pas mande na vida ozomona nga lorea na zebi sof tala kongo pokola na pesa ba piste clé longola souci ko kufa fa o zamboka kwata mama nanga salo zo sala e betre mabaku te toke yo ka motemo etindio sa o sala mena mabete o bima lorea nzamba ko chanzila na opo simba fo cholama ato bongisa ngo jamais bakenda poto baleka na kwata aba no polele ba tutu ba benga mabaide bango na facilité te on a le bano frère so za na poule wana ko pesa moto bi partout te ba de verso fi ko simba ki so kufi avant nzela mapambole nzambi il faut le kana kwata il faut cho na bano vérité so yo kinga bien nzamba même mtu na lix tisuka te mwana ne kutaya bi mana ndaka erodite akwa na manka yo ba message sur biberon yo so mela biberon wa kokola yesu kaka yo anti maria tia bota so yesu bateka bibonga
quand on s'amène batera bibo mukomse tout là atala mwana musika est-ce que ah pendant prophétie balali nzala kende fa pe mapa na kota ba pimeli bango na peso ba schéma soko zo kanga kolo mokila linga ko tirer les soke ozayo mais mona oyo ezalaka na peut-être so comprendre yango moni kolenga kate o bala te sala les o ba voleli ko bala tika o kozali bala moko te malonga te ya mbongo te mais kimi kozala ele ke éponge na ba no vérité tala ndimelanga soko za les atozo le biloko zo beti batu mabaku santé na mendo comme isabatu mais azo ya santé comment na koza na mbonga malonga te kabila mba tombola mais sono oleka mutu to so ba o auti wapi kolenga na vite sala courage mi linga moko est-ce que ngana ko boyanga ngamoko kolongana amso polele tala makamna lobaka so yokinga zala les kanga matoi okokuta na biyoka yoka so opesi bango matoi opesi bango kabachola yo na vie ezana batu msu na quartier boyebani te afana kwaka kombo na yo susi na kaka otula ole kana mobali abwaki cri tika pe fili babenga yo babenga kate na le bano polele ya moninga foyeba ngasi na kenda na pesa ba coup d'état ngana kenda fete ya ngaite muta meminga na fete abi petit na nga toke fete abi ka petit ya ba bengi sie me abengi pe nga to koti na fete boy ngana tala ka mariete ya bango so na ke fete na tala ka mariete na ela na bango te na eli budget na ela ka dibumu na tala ka marié so na toni na kirdan oi marié ah ala di bien wala c'est na toni ko na konta marié ye wana ah yo nga félicitations vraiment bimi loreya wana sina tondi nanza na ngana tala marié na mboko na zebisa yo na kenda fete kota na mutu obike kote to vande na tali mesa na kesu bawe na moni kote ba tiaka plateau biloko ba tandi mo mulai parce que ngana taka ba sentiment to kwa na zoto ngandako na telle longueur à fête na tel modèle na tel ranger na biso na ka pa mutamenga fête yo kanga na zo peso prophétie yo ka nini ngabi soki to vandiawa to kozonga na nzala to pusana yo ka na ba mare ba koti tengabi soko yo kinga yoka ubia to kabwana wangana kende kuna otikala est-ce que comprendre ngabi ubia to kabwana wangana kende kuna yo resiko petit na nga yo zaka ngabi vie na nga okondimelanga kaka okondimelanga elobelana méchant yo ba kabo dia ba kiti ngabi to longa na scorpion table scorpion za fautable to kana bélier oyini ba koma table na se bélier ngabi to ke bélier ngamona mema de kiti to le kaka ba to ka esquisse yo konti ko moka esquisse ti côté pende ya deux tables ngban yo ba za 5 to komi 7 pour tout nanani yo ka to fandi kpim ye pa fandi yo kanga sko omoni bien na sukisika bon botere matobeta ba mari maboko ba okota tango ba otemba okota ngana tasko na sima zolo nyoso biloko batandai no sentir que mayebo pe yao na zolo kata beta mona baka mayebo ezali lo mbike ezali na ki sola sauce ngana kuna te to komika bolo kana table premier tour ekei deuxième ekei troisième yabi so tanto que obiso biloko ezebele ba vérification na mutute kutu bazo otiki na oyo on beka bakisa osanga bakisa tala kuna na ozongi bakisa sala bot metonga to komika biso to leki turasima quatrième avec comme moko na biso to kaka bo pesa su boyete biloko sikali muke na finika vya na lokolo ngabi oki prophétie yo moka petit na ndimaka yo ngabi visionnaire yo onga ko rupeti bana biso batu bazo kama o ma peleke mutakia soki na sani apa mana de kwanga onde ba kitikela mwana mukeba final so wapi nataka ngabi bomoni biso yo reviana petit fo ngabi vememanga partout ngana vision tala mboko yo na opesa ba pise kake koyoka yo moko sonité pona kolukela oyo zala soni saki makamba kala lelo ko bonge poni vite na koza la porteur vina ngete etelemi na koza mutazanga tina tepe moi 6e toboti na koza nanga muta tala mikolo za français na anglais te pour français de bomi Congo mikolo za kaka oye batati ki Congo o ki luba o ki yaka zandeka courage moi si soko sana mobala mavwanga te yae de ba papa nde na mo na libalo ke mitan yebisaka e libalo ke mabala bele pemi na mzela non mati mobala boti bana bana misato comme na omona crete o pemi papa mama zana de ça ke na palenga ke voyage libalo ke mitan te kolingelo ko te conseil na pesa yo so mo mobali clair te checker papa yondo ko rambo na bote ofana ngana ndako manka
na mona ezwele na yo na bana kokola eza pasi pesa nga mbongo mona banda commerce ube na teka awa to libosa lopango to na wenze ube na sakelo mona teka na zwa bisa yo lelo koma boko chane tant mbala ko timbela ate vrai pampan soki aki esimbite ko teka no lesinda ndako na bana ba piste clé na vie to comme na lero tika soni soko ebi ko kanga suki na quartier kangaka e ko misa pe kolo ngani say madame sozo simba te umani voisin lambi kendo simbe suki na ina mutonga bando fundika umana ka lipekeye to na poka pe to sauver yo bijete na pesa ba piste tala na loba na ndenga aventure mais na loba no ba kamukle kotika vie na yo inapercité ko yate lokwa na tanga te so ba famille kikuku na zala boete tombokela yo au 2022 il faut yeba juste ngana telemeli wapi na to so Holanda pasteur et puis yo kanga bien au moni RDC c'est ngana yo to kima Congo te mais yeba difita Congo soko chango misu na TV okobima neya combien de bibembe kufi to fingi bango ba feneya ba bolole nzoka nde ba pesa ki misu na pays ba boko bimisa nzoto libanda elalisi bango ba pongi kende ba mama ye mutazo kufa likola $15 na zo bisa yo est-ce que ba malade alo batikela su mutu biloko kale sai soke tala malade zo sepela so mo malade de likuta fufa ndo ndira mutema est-ce que zo bela na salango ngakilo no oh mama garde malade so kengela malade so pese fo kaka na ko kangote ona zo kosa ona so mutema ka yele ona zo kosa ka mekako po batambe ba mona ke na mekisa ki afana si na silisa yoka ata matamwa moka ko la kuna na la musina no yena malade na tana zo boya ko lioka azoboya ko lia da témoin ye yo na botang ba ye indela nga wapi biloko muta malade na boye lokoyo na la musi muta malade témoin so tena petit docteur docteur infirmier yanga no kaisa irisho nini azoboya ko yo pa boy ko lia nga bia boy ko lia tala boy wangi aboy nini mosaka ya sana ngoni waka mais chata na sona bo ça va pas on se soba tu zo noka soka porte chambre funga na zoko soko pepule kaka waka pek po na atondi singa fona rembourser ye waba kesoka kanga muteme zaka maladi fe ekoleka docteur sabaki kisa pesi ko bika yo mbotala na yebisa ba piste secrétaire na lo makama seki ona biso clé yo kanga webi batu kombele lo bamboka bapaya soko tendenga akenda na kanda soko zui kanda ko révolutionner yote na lo baba na blague te ona cheno jeu pembeni il faut révolutionner yo po bimisela o batama na yo ndimanga ba décision to so que ça so na piaka na juste décision c'est du dollar de monani 50 na changer te massa to ke ba Congo zo kufa yo na bar chaque jour qui sait c'est comme ikwanyo so faut batanda bakiti na lo bano polele tambola ba commune nyos et na commune musu so ko vendre so ka souci on dirait ba tiko ya koloka ba ninga chaque jour ba melaka so ko koti na vie wana ba robetelo maboko ko sala prêtre mukoleko yinda okosambwa boya ba kopu wana bima zoba le kaka na quartier ba ko musapitala jeune sota via comme zoba et kontotia na poche 2022 23 24 yo mto osama kamna kisasa na lo bano polele kwa prophétie nzamba tsholoka mutu te soki tosambelaka eza mawa na ye so po sambelaka te po pambolama aza prêt so tali bato mi ba pambola makutu ba priya te eloko so boma yo ba plainte na 42 na za orphelin na 42 orphelin o mutu ndenge ni nyunu se na kufelaka ba parent te ba bimiselo documentaire bato ba kufela ba parent vayo ko lapa oza mboka kwata na to so comprendre nazo comprendre pasteur John. Tolandi pasteur John bien, bande comme les show TV, je pense que vous avez vraiment très attentif au pasteur John. Pasteur John a fait sibiso ba conseil, a fait sibiso ba pasteur John obenga oni ni clé. Oh ça ba schéma 2022. Na lo ba makambo yo soko yo kinga facile. Yo ke loko moko. Yeba yango conjoncture toza, même bandeke RDC ba koma kendo lia na Braza. Ba fula kisasa ba pamplexe. Ya bana. Nazo bana yo nazo bana polele tala likolo bandeke bapumba su mingi te ngana zaka na parti politique te ngana zande mutu ya batu nyoso vi nanga zo dépendre na nzambe na place naza eloko na yina o nazo biso lelo tia na mutu orgueil penza yelanga te o na lo ba polele orgueil yelanga te mutu lolendo azaka toujours un échec so même mutu azoluka ko sa lolendo azoluka somba lokumu or lokumu eza kwa mafuta ko pakola mafuta ko pakola so tikali mukeba pakola suna makolo etikela ka elo
pourquoi elongi abotola nzoto lokumu mais basakantika moko po elongi bafinikaka ete partout okende po bayeba yo fo bamonelo yango fo telisango mingi na opeso bashema na vie na bano polele soko yokinga secret professionnel boma orgueil soko longolo orgueil lobako kota ndako nganga na lobano polele na nzela nzambe soko koti na nzela orgueil ndimanga okotika la ko souffrir na libanda babetelo maboko na lobano polele orgueil me mamutu toujours na ruine bana basi bo bengama na fier po bino nganité na telaka basi ya soso bazaka na lolande koleka ya mibal bino kutu basi bo na fier moko selemela mino bandaka o bongo ti bozaka na moi fier mais na vie na mwana mobali eza défendu mobala za l'orgueil na oloba no polele soko yokinga bien mobali abengama pona ko esprit na cop mobali ko sa 2 jours a sokolité likola difficulté obini netinga so na apenda piaka na pusa ko sikola kwa congé na sikola lelo te na sikola ka mercredi wanto ya lundi ata na sikola na okende wapi na oketa nani na ofandela nini ngamo nazo banonga kolonga ngana pusa ko sikola kwa congé peka mako na oba no frère tala ngari ko la peka na bossa na ba anniversaire combien anniversaire ça mardi surtout mercredi et puis na olinga te mutebisanga anniversaire ça ki jeudi ko kana na ebi na mokate na zo bano ba méchant pourquoi na yeli yango te yango moninga na boya ko sepela bonane mais na linga kango pourquoi na boya bonane jezo poussa na zo bonga te ko kola ezo mata na ke ne pe ko cholama mobola pesa raji complété wana jini 24 ans moko tunenga yo bandene bon fait 4 ans ngabi wa temisaka moyo tunaye we ngana temise kipona ni na bongi tena pesa raji complété bon mona nga mukolo 22 ans et demi sakatala ngambo wana sekina na bi okombelo na bisa na pesa ba piste close mboka kaisala o mboka moko doki tala yana ba difficulté ça yo so mona difficulté pende so foutre bo mo kate le kyo lingo lamba mo so banga ko lamba fali bo sabata lo pa ba pe famille so na lambi avant ça inanga ba ko chango misu gutika ba lamba van yo tamba na guti no biso ba programme tala omoni Congo ngana technicien de guerre vifo mam kambie kende Congo ko saka nini te wela source ya likambo sa wapi ngaso na mokate jamais na et puis ngana beta ba 6 ans na Congo 100 000 ki na comme ça que 1000 ki nemi jire ngabita mtaboma ka Congo yeyo j'ai des pas 600 bi. Maintenant na moni nguba tala union fait la force mutazo sunga Congo ke ekende nguba tina nga rouge na senga makasa tipa ba mama etika laka ko futer so ba mama beleza lokumu na kola lokwa bébé moka na ko zama tio papa John etana se wana we ba mama tio basi ba melaki batiki na se masoso na zengo ba tio na moto retard ngana avance kama mama etika ki mukena kesu na pompe na fongwe na batinda na ningso kwa kichaka chiki pourvu que kangi elongwe lobo banaka maikia bana kase mso etika na zo sangabi auto la binote yo secret alors zingu ba 100 francs au bois ki likolo ndre baliniere balukaki bazali ko ba obina na opeso ba schéma yo kanga nde na melati et puis ça ozo mela ba ya de il faut tala kantira nguba ça zangu bebele mela ma 3 polipesi ça c'est belete fula ngolo ko seya boye 3 points nini fude bozonga benda moi moko technique ali na biso ko tala na peso ba plan de au plan de guerre soko yo kingo ko sepa na Congo soko yo kinga te ko tandama lo kwa liboma mboko tomo ko baliba biloba lo kwa maboma ngasi na mata 207 na 1000 francs na ko raisonner to lambite lelo to le ki de 5 carrés maintenant quitter yate ngabi no futa te pona batela milo esombeko ekolo mena kati abiso beta masolo politique na tari nga mendis neska mama na ngina sanza changer nga ban pour ça mona teke côté na fanda ya timbelinga mi na kena suka nako sala ndoka na fana suka ngabi très bien nataka tike nganga ada yuka baba macho ga ida notasko ba mama batama yoka ko lobela babo tozo mona babo tere so ada yo mile kenda pale nota milo kwa mwana bungaki on dirait afa prodige ataka mili na ngai na tolo ka muke na kena tali yango ndoko bunga yaya na bani kabi chance yo na Congo tala na loba soko yo kingana shata na loba no vie na loba eza vie na vie avant comme un sengo fele kana bepine
On a le bas, on appelle ça tous les techniques pour sentir que oza parmi bo baza, ko se disqualifier te pour bacholio, pour na famille balobi oza sous-estimé, pour l'église baté bino ke côté na bino za babo, ya babola, nga na yo kakangote. Nga so na komi 2022 za mawanzambe. Na pierre matoy na moté ipote ya ngame. O etaliete. Ko kota na vie privé na ngate, comment ça mobolo boti avant, oza mwana ya yo. Na lo bano polele tala. Ndimanga ko na lo bano tala. Yana makamzu so boya ngote nzamba kokota te. Combien de bateaux batikala babola bango moli kola buzoba alingi vina ete masoko sera bateaux bakangai soka zapia ka ba programme bien azo $10 yemoko ko lesa ina na boyi combien de bateaux sana ndako même soda 300 francs brosse na ekata na $10 munika kanango na lo bano o na lo babiloko mike mais na baro saka tapage libano ngima kama minene nzamba zotala ka to sambela ka nzamba tala o ya lingi yete na pesa ye malingi yete na opamba londe ndenge na lo bano makama mike nzambe fatala ka pesa mo ba o sali ponango a pesa ba fingo lo koso me ozolia le poto nzoto apesa yo akolo babite ami lingi na bano je te dis devant Dieu na terre makambo a pete me ngonde za kilo kangi coin soko lingi nzamba sala milinga soko lingi nzamba sala sepela na yo moko ko pesa ka yo faute te po yo te mto senga yo ba pesa yo na nzambe ko pesa na te so comprendre nga tous les catégories pe ngeza ka bien yo moninga za toujours joyeux na ya mukili na senga te na combination na mérité te na tali kolia na pesango na mbwa mundela pilenga fasan mais 2022 na koti na so bana kama mike na tali ndenge na sala biyo matinza mazolo kisanga saint sauf parmi ba prière bazo kufa Dieu bon si on repose ensemble faute na nini tantôt difficulté ezanga pété kongo ne chebiso pas pasi mais na force quand même lipe mo et mon anaka parce que on ina nzambe par rapport à quoi botika nzambe ko bandeko na otia bino polele mama zalaka les o abombelo na suke leki ya lelo kolenga ko bonga mutute bato bacheka mena prince bato ba lelo te combien de bato basomba mitu ba beta to mo kuta bo pena ba bisi bokangami akumpe obunga monter na français laissez-moi passer na bisa ingasani yo kuna français mataka na bana polele ko eza kwata vraiment chaîne ya biso ya Maël Show TV ya ngonde base bon dozo passer John aw na ko fungola ba branche 2022 na ko tsabino biloko eza yo kanga toke makamutu na changement awa zo bazalaka te biso tu batako zwa Furumino na zamba beta tole mais bébé litu cheleke na moulai bongo yo pour comprendre. OK, je pense que bo seki mais ça ba conseil à pasteur John donc soko landi ngo saleli ngo vinero kende liboso pasteur John alobi faut d'abord komi linga na yo moko faut pratiquer makambo pasteur John azolo parce que pasteur John to komi na suka un mot de la fin ou un conseil à souka pour na balandi ya Maël Show TV. Donc pesa ba pesa conseil zo bimala mutema po ba dans la posa penza ba yo ka wa mutema na lelo na souka. Maël TV na zo baka ke union fait la force. Bo tia humilité na boulot. Ato yebisa na se. Monaki oya yeleki yanga. Bo mona bo progresser. Et là on peut na lobby pe na Congo mbala moko. Congo ezo kufa po to lingani te. To sepela na Congo me to lingana kate. Ko sepela nezani. Na sepela na yo me na linga koti na obetelo masolo nyonso era kopeko ya likambu pona bengo to sala mibale lokwa na sepela na linga kote motema mabeko ekoti na kebenga mutu mususu yo tikala ka okamwa kanga so na pese bongo kumisaka nga na lo bano polele so yo kinga vérité ndimanga même na ba famille batu misu ba waya so tali famille na utalo ndimate commande on azo kaba bongo libana bande on est propre ba souffrir yo kanti batu bakenda ba ko bimisa batu hôpital ba taka caméra balingi bango esi mutako sunga batu hôpital ba bima 10 c'est ça bande on so ba bonga combien que notre main ndako pesa biso $100 to banda cop mobosela amoni TV abimisi mbongo pa bimisa bato fe azol ko lokumu pole bakuna ba voter ye mais na bobota bolingo ana ngote tala ba on ba triomphal côté ba bola solo ba yakana ba aveugle so amoni banga tomboli vitre pour caméra ezati alati vina ye base belé ya amoni kozana na confiance à mutute linga nzambe ndongo koli courage o alingi yo linga ye c'est plan na mutu apero conseil bien yende mutu malamu je vous dis devant Dieu ba tutu bana quartier na o ako kabelo soso mais conseil abomi na sima pas tiniko na liwa so yokinga nzamba pambolo amen toyoki tolandi pasteur John wanezaki mot de la fin na ye to komina suka merci à vous de nous avoir suivis bobo sanate ko liker puis ko partager ba publication na biso surtout bo fina la cloche de notification pour boye baka pasteur John ba salutation et puis numéro na yo babi on peut ça numéro lokuta numéro babenga le karaté pesa numéro no ya bien le loba ba ya bazwa o lobi bien mais téléphone na bino déjà okufa na lobi ya numéro na plus 243 84 75 18 112 vraiment que Dieu vous bénisse Eric Manzak Wumila ngande ko na Belgique
ndeko nanga Marco Loko mobala ya Blessing na Irlande bo umela papa Emmanuel Miyuna na Ohio na Columbus na États-Unis papa Laios umela mikolo za na Miami na séjour na lingi bino miakasi manga Stéphanie Bass yo moko pe Priska Boker umela na moni pe tantina biso kuna nani Nelly umela na moni pe cameraman na biso héritier umela na chaîne na biso ya Mayele Show TV bo s'abonner massivement bo liker na lobi bo liker talaka to la pété okozwa wapi yango nde base au 2022 bon tozonga awa presque donc ibo kota na bombeli bino ba makambo ebele balias mabala bakoba na kobeta bino masolo ebele donc ba divorce ba lion oza 2022 pourquoi bandeke ba pumba suite ba komotambola kwa ba soso na te ça comprendre bokozonga kaka wa vraiment nzamba pambola. Ok, merci beaucoup pasteur en tout cas. To ce qui mingi mais to kangi pe malonga merci na yo pasteur merci pe na bino balandi to komi déjà na suka de na loba ki bobo sanate ko partager ko liker ko aimer donc nyonso wana nde yango zo sala biso yango pezo sala bino merci beaucoup na batni surtout balandi biso merci na cameraman na biso héritier Mirango merci na maman Nelly Lokulia zaki na sima caméra merci pe na boss na biso Guilain depuis Londres donc vous s'abonner beaucoup à la déçu à ta moquette. Merci beaucoup.